Merci na bino bato bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo na Ezwi Ezwi. Ezwi Ezwi ezali bongo branche moko totya na Océan du Congo, na chaîne ya Libération, epai oyo twaka bakongomani, epai oyo tosasaka, topanzaka, epai oyo totyaka litono na nzete po ete tobenga yango malamu, esika oyo tosalaka mosala ya Jean Baptiste, epai oyo toali bongo komobiliser, koconscientiser, kosensibiliser peuple congolais po ete alongola kobema, epai oyo toyali bongo basinzili mpona kobelelaka ntango nyonso ete bakongomani botelema mpo ete bokata ntina ya likambo na bino, epai oyo totelema ferme, fidèle lokola bakuki mpona kozala lisekwa ya République démocratique du Congo, esika oyo tomokundolaka maloba nkoko na biso le laboureur aloba na biso: "Bêchez, fouillez, ne laissez nulle place que la mer passe." Ezwi Ezwi, la monte religieuse, mana na nga na kuna de la États-Unis d'Amérique. Ezwi Ezwi yanga mokonzi na Angleterre. Ezwi Ezwi, équipe epola te na États-Unis d'Amérique. Kabuya, l'homme puissant vidéo na est ya République démocratique du Congo. Aba ni ba M23 benye bamekamatiwa partir ya Mushaki Mukomba, basoda wamebabana, njo aba bako na bapandisha Mubambiro. Bako moya, mbili, tatu, ine, tano, sita, saba, mnane, kenda, 11, bako 11, basoda wamebakamata hivi. Hapa ni Sake, population iko napenda bachiki. Merci na bino banso. Na banzi ete bolandi wana, bokomona moto akoloba na bino na Swahili ete ba M23 bakangi, atangeli bino bato wana. Ndenge bokomona, mboka ezali na kati ya pasi, mboka ezali na kati ya occupation. Bandeko balandi, tosunga République démocratique, tosunga Kongo na biso. Ya solo, ezali mpasi mpe mawa na bambela oyo totiaka mikolo inso mpona kobelela boye. Bayike ya solo, tosolola na bango, bayike balembi, bayike bamoni lokola ke bakinois bakosala eloko te, bayike bamoni lokola ke population congolaise ezali bongo kosala eloko te. Yango naye nayanola bayike baoyo tokosola na bango. Bandeko na ngai bacongolais bakosala eloko mpe bakinois conscient. Nalingi nazongisa bino, pamba te bino banso bozali bongo kondimela Nzambe Tata, peu importe ozala musulmane, ozala croyant ya lolenge ya yamba mosusu, mais bino banso bozocroire ete Nzambe azali mpo ete yali na mokeli. Mais lelo nalingi nayebisa bino ete na etumba ya Nzambe Tata, atinda etuluku ya bato te, to atinda mboka mobimba te bakende kobunda etumba. Atako na est na biso, baoyo baa kobunda yali bato nyonso te, mpo soki bato nyonso bakoti na rythme ya bitumba, bato bakopesa bino bilili bali te, bato bakopesa bino basango bakozala te. Etalisi ete baoyo bakokende obunda, misusu mpe na batelefone bakozwa image. Baoyo bakozwa image seke bakobunda te, mais bango mpe bali na kati ya kosala mosala mpo batalisa bino ete botala maye oyo maakoleka. Ça veut dire azali na kati ya etumba, mais ali kobunda te lokola bandeko basimi mabanga, lokola bandeko bakoyembisa, lokola bandeko bakokima mbango. Ye mosala na ye ezali komozwaka video wana mpo ete atindaka na bato mosusu boyebaka lolenge nini ya makambo eye kosalama. Est ce que moto wana akobunda etumba te? Akobunda etumba. Eloko nde eli na bacongolais, tokolonga te. Mpo na nini? Pamba te bato bali na misolo balingi te kosunga bato bazangi misolo, mpo ete boyebi ete lekolo na biso babola bali bongo bayike. Toali lokola na mikili ya bapaya te oyo okokuta moto nyonso ali na makasi ya kokota na magazini oyo premier ministre akokota. Kasi na République démocratique du Congo yali bongo te. Na banzi bato oyo bazalaka na pillage ya époque 91, bomona bamiliki mosusu ebima mpona biso mpe toyaki bana mike, mais tomona yango parce que pillage wana ekutaki biso quand même. Tokotala bola miso, tomona bamiliki mosusu ebima na ville kaka awa, mais ekóma na Ngaba te, ekomi mpe na Lemba te, na Limete mpe bamona yango te. Suka kaka na Ngombe mpe na place moko boye. Eyali na biloko mosusu na Ngaba bayebi yango te, mais kaka na magasin na ville. Eyali na biloko mosusu ekóma na Lemba te. Lokola mpe basaleli biso bashop biyike na bacommune, mais yali mpe na bayike bakɔtaka shop wana te, pamba te okokuta eloko moko ebandi na 5000. Okota olia ata pomme, okolia yango te, mpo ete okokuta mbuma pomme na kati ya shop wana eyali tola 2000. Moto wana azokanisa ete 2000 francs oyo nasomba ata fufu. Na malewa, mpo ete soki alobi asomba fufu ya poussière, akomaka na makala, akosala nango eloko te. Malamu 2000 wana akela ata kolia biloko na malewa. Boyebisanga, moto wana akotelema mokolo nini? Mais biso baoyo tozwi conscience, biso baoyo toali kosala éveil patriotique, biso baoyo toye na chaîne ya libération mpo ete totelemisa bato, ndambo totelemi. Mpo nini bokosala biso confiance te? Mpo na nini bokosala biso confiance te? Okobenga mosusu: "A ngai, etumba na ngai ekomi ya boye. A ngai navandi nano." Biso bato ya mayele toyeba eloko nini tokosala. Mais ntango tokolongolaka nkoni, tokotika bobele milinga. Ntango totiki milinga, esali mpe mpasi na miso to, mpo milinga soki ekoti oyo na miso, miso ekobimisa mpinzoli. Ntango ebimisi mpinzoli, moto wana akofandela su milinga te. Tosangisa nkoni elongo mpe tofufa yango mpe ebimisa moto, mpo ete moto wana etokisa biloko yango. Tokosenga na baikongomani, makambo ekoleka lekolo na biso eyali makambo malamu te. Lelo etuluku ya bakonzi misusu bakoya na République démocratique du Congo, kasi ya malonga nini ekobima na boyei na bango? Bauti na baavion na mikili ya bango, bakiti awa na lokolo ya Njili. Ekokoma bango awa, bakozonga lolenge bayelaki te, mpo ete ekosengela na bango batokela bango misolo, mpo ete Kongo eyali na occupation, Kongo eyali na mokonzi ya malonga te, Kongo eyali na bakambi ya malonga te, Kongo ezali na bayi politike ya malonga te, Kongo eyali na bato oyo bakosunga yango te. Kongo ekomi zamba ya bato mbanso. Nawutaka na kotalisa bino, nalobi na bino lolenge nini mboka lokola Belgique oyo tikino lelo ezalaka kimia te ya Baflamands na Bawallons, mais bakende kotia yango capitale ya Europe. Boyebi pourquoi Baeuropéens basanganaka mpo ete basala euro? Baoyo bazalaka mayele baboyaka kokotela mwa likanisela, mpo balukaka indépendance. Ezalaki façon ya bango ya komisala mwa bokasi moko mpo na Congo, mpo ete Belgique atekela bango Congo, mpo ete Belgique apesa bango Congo. Bato baboya kondima, kasi mikanda ebimi, mpo ete Belgique akokoka mokumba ya Congo te. Atietioli Congo biteni na biteni, biteni na biteni. Kabo elompwisa atielanga video kana Est. Excusez-moi, je suis le responsable du restaurant chinois là. Vous le vendez pas, non? Ah, certainement pas. Pourquoi faire, pour le bouffer? Oui. Non, mais ça va pas la tête, non. Eloko wana bino bomoni wana, Banyamurenge bakopanza bisika oyo ya seni. Baweli nini? Baweli mpo ete ezaka Banyandezi, soki Banyangezi oyo bali bakolo mboka, bayebisi bango: "Bino Banyamurenge bokoki kokende kos'enrôler te, parce que boali Bacongolais te." Oyo yali likambo ya Bacongolais. Banyamurenge balobi: "Biso toza Bacongolais." Na nsima ya bakolo mboka kokende, bango bomoni eloko basali. Boboyebisanga, Congolais akobika modèle? Congolais akobika modèle ndenge? Nayebi te. Kabuya Lom Puissance, oyo kopesanga mongoloto ya bapapier oyo bomona mosala oyo biso toyali kosala mpo na kobunda etumba. Soki makambo wana ezali kosimba te, ali mpo bino bato boyali na misolo bokopia biso te. Biso toyali na misolo te. Misala biso kobetaka mbela mpo bino bosunga biso. Soki yo moto na mosolo boyi kopia biso, boyebisa biso, biso tokotelema ndenge nini? Mongoloto ya papier yango, tozali na régime ya information na mobeko likonzi na nzela na yango ya 27, 26. Merci. 26. Sikasika mikanda yango oyo tosi tokoti yango, esengeli mokolo wa yambo mikanda oyo tokende kotika yango na baki de droit, mpo ete bango bayeba. Sikoyo ntango tokoloba na bino ete le premier tolingi tokende, bandeko bokanisa mwa biso na mwa likota oyo ekosenga na biso tokita na ambassade ya France, tokende koloba. Bayike bokobenga biso ndenge babengaka Mama Oseya, azalaka na opération ya matolo. Mama Oseya, opération na ye eza kaka ya matolo. Mama Oseya, ndenge avanda wana, aza kaka matoliste. Sikoyo soki tosengi te, ntango tokendaki kobimisa papier oyo Bolo Mimbeka akendaki, tosengi bino. Mais sikoyo il faut tosenga, pamba te soki tokei kaka mibale misato, totelemi wana na ambassade ya France, baye kokanga biso mpo mongongo koyokana te. Balobi baoyo batrouble fête, baye kokanga bango mpo ete population ebongi. Sikoyo biso mpe tosalaka sensibilisation mpo na kokende kozwa Congolais oyo bakokifia ye na 2000 francs. Congolais wana esengeli omemeli ata 5000 francs, esengeli olamusa ye. Soki kutu bino bofai na Poto, baocorrompre bino, bino oyo boliaka bien na Poto, bino oyo bozalaka bien, mpo ndeko akomeli ngai bibongo likama mboka, efo baya kolamusa moto na mboka. Bino boa lokuta, bino boliaka bien na Poto, mais baocorrompre bino, baye bapesi bino mbongo mpo bobenga bato bakende kos'enrôler, baye bapesi bino mbongo mpo bokende kobebisa miziki ya Fally, bapesi bino mbongo mpo bokende koattaquer mutu boye, bapesi bino mbongo mpo bokende oyamba Félix, bapesi bino mbongo mpo bokende na conférence ya Moïse Katumbi, bapesi bino mbongo mpo bokende na conférence ya Vital Kamerhe, n'est-ce pas? Bino boa longueur d'avance, boliaka bien, bino bokufaka nzala lokola Bacongolais. Ebongo peuple oyo azokufa nzala banda ntongo, ayebi te eloko nini ya kolia. Bokoyebisanga ke peuple wana bolamusa ye te, bolamusa ye te. Kabuya Lompesa, tielanga video po tosukisa biso. Unaona sasa? Unaona? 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 Unaona sasa? Filmez ça, s'il vous plaît. Filmez ça. Filmez ça. Yes. Ashimwe. Filmez ça. Unaona? Unaona? Même celui qui a enrôlé ici. Oui, filmez ça. Na bati video wana, bomoni na ye moko première dame aseki. Motu moko alobi e première dame na biso bien, ye alataka na ye nyonso, alataka baculotte, abetaka bapantacourt, abetaka, aza lokola Olive te. Mais Olive mpe aza Denise te. Comparaison n'est pas la raison. Olive n'est pas Denise. Mama Sese azalaki Bobila Dawa te. Mais il faut ozala nde modèle oyo balanda yo ndenge bato balandaka mama Sese. Problème na biso ezalaka te mpo olataka culotte, mpo olataka mini, mpo olataka boye, mpo oza jazer, mpo oza boye. Non, problème na biso ezali nde ozala modèle, osala école neti biso lelo baocéan, tosala déjà école. Naya na analyse, namema quelque chose. Lelo bandeko nanga bajournaliste bakoma kosala baanalyse, donc aza esu na mposa invité te, ye moko akokota na Google, abeti, asali boye, aye na analyse, aluki bavideo. Mais eza modèle à suivre lokola nga océan boye. Bato ebele mpe bazolinga babunda ndenge nga nabundaka. Bato ebele baza koyekola, balobi toyekola mosala oyo mama Océan asalaka. Mais naza déjà modèle. Il faut ozala nde modèle à suivre oyo lelo olobi ngai nayaka na époque na ngai, na créaki boye. Neti ngai na époque na ngai, na ye namemi analyse, bajournaliste nyonso bakoma kosala analyse. Bravo, motu moko awangana te, mpo soki botali bango, babanda ozalaka koluka bainvité, bazoluka bainvité. Mais lelo akoma avandi ye moko, azwi mpe papier na ye, akomi koloba. Mais c'est Océan de la presse congolaise. Donc ezali moko ya esengo. Soki nakufi lelo, moto akowangana te, mpo tokozongela bilili, bakomona ke moto ayaka na système oyo na kati ya YouTube eyali bongo Océan de la presse congolaise. Mpo ani esika nawutaki, batalisaki ngai koza Nzambe, oza na limite te, okoya kosala eloko endimami epai ya bato. C'est comme ça. Bomoni première dame aseki, aseki mpo ani bana balobi bonjour mama Denise Makero, mpo nkombo wana eza mpasi mpo Bakongolais babenga. Ye moko aseki, alimi. Donc lelo mama bana bapesi ye Makero. Kaboya ti koseka, eza nga te, ya bana. Video yango, bana na babi bonjour mama Denise Makero. Mama ye moko akatani ya koseka nga bana babala mabe. Makero yali malade, mais néanmoins bana bakokaki koprononcer Nyakero te, bakati na bango Makero. Esekisi mama. Mama bino, likambo ya gratuité, c'est tout un problème. Enseignement ezoconnaître problème grave, parce que nakomona ke bana oyo bazalaki préparé te. Et puis ate eloko, soki bolingi boprépare bana, tellement na motu ya mwana nzala ese ekoma. Na motu ya mwana ayebi occupation. Donc eloko nyonso professeur akokotisa ye kokota bien. Parce que boyebisanga te mama abimaki brisque mpo ya kotala bana na ndenge baotanga. Likambo ya gratuité, c'est tout un problème. Mais bana bakoki kosimba yango te parce que alors bandeko na nga, tokoseka, oui, mais c'est un danger permanent. Bazodétruire biso. Gratuité d'enseignement ezali te, éducation ya bana ekomi pasi. Bana na biso ata nde baozonga na bandako, place oyo ezali institution ya liboso na ndako mpo ete azwa éducation ya malamu, azokuta fiasco. Lelo oyo ndenge tozoloba boye, ah Nzambe Tata, pasi, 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 pasi ya makasi. Bandeko, bosoutenir biso. Le premier, tozala na ambassade ya France mpo Macron akoki koya le 3. Lelo baprésident baoya, bomoni Kongo ekomi passoire, kokota kobima, kokota kobima. Na nsima ya baprésident oyo bokomona bavideo oyo ekosalama, tokoyoka ntango mosusu Félix mpe na propre mboka na ye bayesu kohumilie, parce que bisika nyonso Félix azoleka ya malamu eza te, bisika nyonso azobeta porte, porte ezofungamela ye te. Excuse, mais biso moko bacongolais tokoki kosala quelque chose soki tolingani. Bandeko na biso, boza na bamoyen, bokanga mitema te, bosoutenir biso, parce que rien ne va na République démocratique du Congo, rien ne va na République démocratique du Congo. Na Congo, Nzambe azosala part na ye, biso mpe tosala part na biso, parce que nyonso tozomona oyo eza Nzambe moto azosala yango, azobouleverse langage ya bato mabe. Mais biso mpe esengeli tobunda mpo ete mosala oyo etika. M23 akolongola mboka na biso te, M23 akolongola mboka na biso te. Na époque ya Caleb Mouton, nalakisaki bino yango awa, botali combien de soldats oyo baza na bango banyangala kata, me baye awa bakoma baofficier, bango nyonso bazali awa. Bozobosanake babisimakarara basala awa, babisimungu basala awa, bamisusu oyo bakombola bakomoye na ntangi ete museye moko après avoir kobengana bakomi Bismakarara, mais ezalaka Bismakara, mais musa ekoprononce yango malamu. Donc toza na infiltration, mais loko biso tozobenga armée tigre ezali bon. Nayebi te, nakomeka mpe kobenga mokambi ya bango wana, papa Delphin Denda, natuna nano bango. Bo bango mpe mpo babima na Congo, eloko nini ezozanga oyo bino badiaspora bokosalela bango te? Il y a aussi des diaspora basololaka na bango. Soki boza nango te, na kotuna ye soki akolinga na kopesa quelque diaspora tozalaka na bango. Bobenga ye, ye aza mokambi ya l'armée tigre. Botuna bango soki bokoki kosangisela bango mpe mbongo ndenge bosalaka na Mai Mai. Soki ezalaka bongo, boyokana na bango, bango bakita, bozwa bango en charge, bakita lokola boboyi na bino ata kosunga biso. Bango bakita de Angola, bakende bango Est, bakende kosilisa biloko oyo. Félix azalaka surpris, bango nyonso mpe bazalaka surpris ke bino badiaspora oyo bolingaka biso, bosoli na l'armée tigre na biso, bozwi bango, bofuteli bango babiye, baye a batiki ata basi na bango kuna, mais bango bakiti, baye kosala biloko, bolukeli bango bibundeli oyo ekoki, parce que badiaspora ya baninga bazosunga baninga. Oyo ya biso, baoyo baza na mbongo, tala bango na matondo, tala bango kolia bantaba. Le 8 mars tokomona bamama ya super ndenge bakotambola. Le 8 mars tokomona bamama Château Rouge ndenge bakobima. Le 8 mars tokomona bamama ya Belgique ndenge bakosala, bakolata basuper, ndenge bakokende bakotya kabelo. Eza nango mabe te, mpo eza mbongo na bino, esengeli bobima na bino. Mais après le 8 mars, bamama ya Congo bakoma livre nini na le 8 mars? Ezalaka fete ya basi mosusu oyo bazalaka bamachiniste, bango barevendika badroit. Mais est ce que fete wana eza ya bamama congolaise? Qu'est ce que les mamans congolaises ont fait le 8 mars? Bamama congolaise balalaka ndenge nini le 8 mars? Peut-être mokolo nga na kokufa, bakotianga mpe na livre le 8 mars, oyo bakoloba ezalaka na mwasi moko oyo atelemaka, azalaka mobundeli, atelemaka, aremplaçaka bamama Kimpavita, atelemaka, banda koganga, azobanga te, atelemaka malgré souffrance na ye, pasi na ye, azokita mpona kobundela nation na ye. Mokolo akufa, peut-être ngai, bato mosusu bakokomanga na livre ndenge papa Fredi Mungu asalaka émission mobimba ya kotuna nga, akomi ngai. Cela veut dire amonaka ke mwasi ya boye nao tomoni ye te, elenge ya boye, petite sœur na nga oyo. En tout cas, tika na approche papa, tika Nzambe apambola ye. Bamoni équipe na ye mindele quand même. Nga babanda deya kotika nga na bilembo ya bajournaux, eza te mpo na plaisir te, mais c'est rare. Mindele ebele babengaka nga, balobaka eza rare. Ndeko na nga mogana ye alobi na nga: "Mama, tu peux pas venir ici?" Tu vas mourir, les Congolais sont des inconscients. Ngabi non, ça veut dire tu m'insultes. Na tombukela pe la bloquer. Mais soki ezalaki yo ngoyebisa, c'est normal. Les Congolais sont toujours comme ça. Ce sont des idiots. Obandi komifinga yo moko mpe idiot. Mais nga so moto atangi kaka Congo. Alabi ce sont les Congolais. Na bloqué yo parce que moi je suis congolaise, né congolais, na okufa bongo. Yo soki ofingi nga naza idiot, ça veut dire tu m'as insulté aussi. Parmi les Congolais, je fais partie. C'est ma nation, c'est ma patrie. Toi tu es en train d'insulter Congolais, toi tu es qui? Un Ghanéen peut m'insulter, na bloqué. Mais ntango mosusu lobi alingaka akabela nga 200 lokola azalaki na besoin naya na mboka na bango. Donc na ngai natala intérêt na ngai, mais ngai natalaka intérêt ya patrie. Ngai naswanaka ata na bacongolais oyo baza na États-Unis d'Amérique. Ntango aloba bino bacongolais, natuni ebongo yo nani? Ignorant, ignorante. Mpo oza na États-Unis, ozwa nationalité, yo finga mboka na donc nga moto anégligeaka Congo, nalingaka ye te, parce que biso nyonso racine na biso motolu eza Congo. Tobunda, bandeko na nga, mikanda yango tosali, bosoutenir biso. Merci Kaboya na dépassé 15 minutes. Bosunga biso, botinda mwa bandambo bokozala nango mpo eede biso mokolo wana tobima, tokende kosala mosala. Ngai nakoka koloba mpe na okende te parce que naa na mwana nanga aza malade, batiele poison, mais nazoyaka mpo na nini? Eza mboka na ngai. Nalobi azala kuna, baoyo bazolandela ye baza mpe mosusu. Ngai mboka ebenganga. Est ce que moboti moko akozala bongo? Kote mosusu mpe famille na ngai bakotraite ngai ta irresponsable, mais te bacomprendre esprit na ye eza bongo. Nakende wa mosala na koya, nakende wa mosala na koya. So papa Mikael atindeli nga mwa 100, natikeli bango, ngai na ye mosala, naye kozwa rapport. Mais moto mosusu bakaba biso bana misala na yo, Kongo yango ekopesa nini? Mais Kongo mboka na nga, soki ebongi tozala bien. Tiko basa ata bapoison na biso toyambi yango boye, eza biloko na biso te. Ata bambasu wana, bampese wana ezoya mpo ani manka mbongo, nzala, pasi. Yango wana moninga amonika mwana oseya, tika tokende boma ye. Ndeko ya Bruno, tika tokanga ye. Ndeko ya Kabuya, tika tosala ye mabe. Tolingana bacongolais, bosoutenir biso komba yango biso tozokende. Bobenga biso mpo bosoutenir biso. Nasi nalobi eza le premier mikanda yango bakokotisa yango lundi. Bobenga biso. Oyo omoni kokobenga te, tika nango. Soki ofingi nga na commentaire, bakofinga ndeko na ngai na mosusu azalasi akamwa bi e oseya ozalaka ndi mwana mabe. Soki ofinga na commentaire, na ofinga yo. Soki otie commentaire ya buzoba, na ozongisela yo, parce que yo oza bolole, nga mpe fo nalataki bolole na yo. Thomas Sankara aloba biso tozala bafu. C'est avec ntango ozoya na ekola bafu, yeba commenter mabe te, commenter bolamu. Bosabone masilema, bolaike bemission, bopartage. Soki nzala ya internet, na ozongisela mponga mpe nazanga aleka te. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo, que vive la guerre. Bandeko ya Est, tokunda. Mais boyeba ete une grande partie ya Est oyo ezalaki tombe, ba M23 bazwi yango, Kagame azwi yango, abandi kotangisa bango. Bato wana nde bazokota mpe kobundisa bakongolais. Trouble mosusu ezosalama wana na Est, ce sont nos frères congolais oyo Kagame impliqué bango, esprit ke baoniokola bango, balingi bango te. Groupe wana tout bango mpe bakomi koya koempêche ba FARDC mpo babunda. Na banzi boyebi yango, mboka oyo ekweyaki na ntongo ekwei, ce sont des Congolais barécupéré yango na ba M23 na kati. Lokola bino bolingi Félix asalela biso mosala malamu, bobetela ye Fatshi Béton. Mais Kabuya azongiselanga nzembo ya papa wana mpo bato basengaki yango, eza kitoko mingi. Biso na bino tokutani na mikolo mizali koya. Chanson Kabuya Bapesa. Le peuple d'abord. Quel bilan? État de droit. Quel bilan? Déboulonner le système. Quel bilan? Union sacrée. Quel bilan? État de siège. Quel bilan? Où veux-tu amener le Congo, Fatshi, avec cette nouvelle configuration purement satanique, ne sachant pas que ce pays est de promesses de Dieu? Où veux-tu amener le Congo, Fatshi, avec cette nouvelle configuration purement satanique, ne sachant pas que ce pays est de promesses de Dieu? Le peuple d'abord. Quel bilan? État de siège. Quel bilan? Déboulonner le système. Quel bilan? Union sacrée. Quel bilan? État de siège. Quel bilan? Où veux-tu amener le Congo, Fatshi, avec cette nouvelle configuration purement satanique, ne sachant pas que ce pays est de promesses de Dieu? Où veux-tu amener le Congo, Fatshi, avec cette nouvelle configuration? Purement satanique, ne sachant pas que ce pays est des promesses de Dieu. Merci na Kabuya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne, to bakiselaka ye mosakoli. Merci eh ndeko lango tsholi na papier mouchoir. Kasi po mbongo eza te. Na ye ya moi ezali. Ezali nango Bruno ayaki nango ezali eh papa na oyo kaka kosimba te. Mais ezali yango ezali. Mama Dolo azongi ba problème na yebi ka kozongela na ye kotindela biso yango. Oh, mama na Jolie na Suisse Nzambe apambola bino. Merci na Kabuya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Gloire Ngoma misapi électrique. Merci na Pape Dieu, directeur recherche stratégique et premier rétablissement. Repesa ngo mokonzi. Paka de miso baye. Ingeta ingeta la bana mvuluzi le number one océan de la presse JKM, mon ami de tous les temps du Modo soit que Dieu bénisse. Ba pour mentangola non bon Dieu botard de bonheur dieu miso ko la bino bébé Rico bo frapper fort. Bo beta bango penza et ko sepelisa biso tozozela ba image. Mamour d'Angola na mokito na Florencia, Matondo Mido, Big Daniel Ngenda, Petit Frère Zola, Petit Frère Zola benga biso. Na wapesa kutu nani? Bruno numéro no abenga hein? Moi ba geste na biso Big Daniel Ngenda nga bokolo abenga yo grand frère apo toza na besoin ya bino vraiment. Ah mon mère de Bruno de Bruno de Bruno la chabienne mama ya bikolo mama ya bana mama sociale. Merci na plus 32 ba mama missionnaire basi ya nguya mama Jawa assalamu alaikum na ba musulman nga Anita Babin il faut que yo moto koko ya Lumumba à maman Makero. Ce n'est pas moi, c'est les enfants. Tous ces comme moi, que Dieu bénisse la République démocratique du Congo, qui vive la guerre en RDC. La patrouille, la mort, nous vaincrons. Maman Célestine, papa Alfred, prompt rétablissement la maman Clarisse, on est ensemble. Ingeta, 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 les passes à la main, c'est un live.